Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka. Thème Don't Give Up. Shalom, shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso, shalom bandeko nyonso oyo na biso. Tozali na événement o ezali des jours na Octobre le 23 et le 24. Donc samedi le 23, le 24 dimanche. Et banda à partir à 18h30, 10 na 21h30. Ndeko kozanga te. Ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up. We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they are aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. De côté benga yo kwa le 23 le 24 za mokola confession za na mois ya octobre. Ezaka ka 2 jours après de kolongai. Yo moto za na ba problème, yo moto zo ka ba situation difficile. Ko fana na ndako te munde kolanga mema bana. Tam susu bana bazo yo ka ote. Tam susu ka ba situation mo so be loko ko sala te. Mais na ebe ke mokwana soko le 23 le 24 okosonga lolengo ya kite. Ezaka ka 2 jours après de kolanga. Tela bato bele ba kufika ba maladie ya corona. Nde kolanga nzamba bikisio. Okuvanda na ndako na ndimite ko ya mokwana mukolo ndengo ko ya okosonga lolengo ya kite okosonga ne sona ebe ke nzambe na lola akofisite mokolo wana. Ezaka ka 2 jours après na invité yo ozanga te boya. So what do we say to them? Boya, and don't miss out. Tozalina, Milulu na biso, et Tozala, les 23, les 24, et sa délivrance. Mais invité au Yaka. Nga mama passé pour nous inviter yo. Bana pa passé nini? Invité yo. Kozanga te ezali les 23, les 24. Donc samedi na dimanche. Tozana besoin maladie na yo. Tozana besoin ba problème na yo. Tozana besoin bi problème na yo. Ame bela biso bi kumba wana. C'est ça c'est là yo. Alors bi yaka na mi kumba yo ko koma libre. Nzamba lo la sa nini? Apamola bino. Tozanga te. Come and receive your healing, deliverance. For more info, contact us on the number below. God bless you. Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka. Thème Don't Give Up. Shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso, shalom bandeko nyonso oyo na biso. Tozali na événement o ezali des jours na Octobre le 23 et le 24. Donc samedi le 23, le 24 dimanche. Et banda à partir à 18h30, 10 na 21h30. Ndeko kozanga te. Ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up. We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they are aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. De côté benga yo kwa le 23 le 24 za mokola confession za na mois ya octobre. Ezaka ka 2 jours après de kolongai. Yo moto za na ba problème, yo moto zo ka ba situation difficile. Ko fana na ndako te munde kolanga mema bana. Tam susu bana bazo yo ka ote. Tam susu ka ba situation mo so be loko ko sala te. Mais na ebe ke mokwana soko le 23 le 24 okosonga lolengo ya kite. Ezaka ka 2 jours après de kolanga. Tela bato bele ba kufika ba maladie ya corona. Nde kolanga nzamba bikisio. Okuvanda na ndako na ndimite ko ya mokwana mukolo ndengo ko ya okosonga lolengo ya kite okosonga ne sona ebe ke nzambe na lola akofisite mokolo wana. Ezaka ka 2 jours après na invité yo ozanga te boya. So what do we say to them? Boya,
tozali na bilulu na biso ekozala les 23 les 24 eza délivrance na invité oyaka nga mama passé biso nazo invité yo bana mpe basa nini invité yo kozanga te ezali les 23 les 24 donc samedi na dimanche toza na besoin maladi na yo toza na besoin baproblème na yo toza na besoin biproblème na yo amemela biso mikumba wana jésus asosela yo alobi yaka na mikumba yo kokoma libre nzambe alola asala nini apambola bino kozanga te Come and receive your healing, deliverance. For more info, contact us on the number below. God bless you. Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka. Thème Don't Give Up. Shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso, shalom bandeko nyonso oyo na biso. Tozali na événement o ezali des jours na Octobre les 23 et les 24. Donc samedi les 23, les 24 dimanche. Et Bobanda à partir à 18h30, à 21h30. Ndeko kozanga te. Ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up. We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they are aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. Ndeko toye kobenga yo mokwa les 23 les 24 eza mokolo ya confession eza na mois ya octobre ezalaka 2 jours apamba ndeko na ngai yo moto oza na baproblème yo moto ozoleka na basituation difficile kofanda na ndako te ndeko na nga mema bana ta mosusu bana bazoyoka o te ta mosusu ozoleka na basituation mo ozoyoba eloko akosala te me nayebi ke mokwana soki oye le 23 le 24 okozonga lolengo yaki te ezalaka 2 jours apamba ndeko na ngai tala bato ebele bakufi na bamaladi ya corona ndeko na nga nzambe abikisi yo okofanda na ndako na ndimi te koya mokwana mokolo ndenge okoya okozonga lolengo yaki te okozonga na esiko nayebi ke nzambe na lola akofisite yo mokolo wana ezalaka 2 jours apamba na invite yo kozanga te boya. So what do we say to them? Boya, boya, and don't miss out. Tozali na bilulu na biso ekozala les 23, les 24 eza délivrance. Na invité oyaka. nga mama passé biso nazo invité yo bana pe basa nini invité yo kozanga te ezali les 23 les 24 donc samedi na dimanche toza na besoin maladi na yo toza na besoin ba problème na yo toza na besoin bi problème na yo amemela biso mikumba wana jésus asosela yo alobi yaka na mikumba yo kokoma libre nzambe alola asala nini apambola bino kozanga te. Come and receive your healing, deliverance. For more info, contact us on the number below. God bless you.
tia molili tala Yesu aye na pole na ye mobali yangu ya motema malamu ata mwana mobola izabwaga kayete hapo kolinga asuki wanate apesi tipo moi na ye pona ngai na koma kolinga ye tenena kufa na koma kolinga na kufa Bamba Andy Miriska il a investi en moi afungoli nzela ala kisinga yango asuki wanate agotambwita ngai nakoma kolanda ye nakoma kolanda ye miziga nyoto nakoma kolanda bisi oyo soki ozwi yango okiti pembeni ya liberi okoyeba bisika eglize ezali ndeko soki botali awa nzela oyo bozomona awa ezali bisika Tesco ezali Tesco oyo eza oyo ekomema yo bisika eglize ezali eza kaka mosika te na awa soki okiti a parti ya Battersea Library okiti wana ozongi kaka mwa nsima okomona Tesco oyo ozomona na quartier oyo ezali na Battersea Park Road olandi nzela oyo ndenge tozali kokende boye pembeni ya Battersea Park Road wana okomona bisika Tabernacle International Ministry of Deliverance bisika ezali voilà ndeko botala ndenge nazali kokende bozomona toza awa na main road ya Battersea Park tolobaka mingi Victoria Line oyo ekendaka na Victoria bis 44 oyo ekendaka na nzela na biso ya Battersea Park Road pembeni ya Tesco to pembeni ya Battersea Library yango ndeko eza place ya kobunga te awa bozomona toza na Battersea Park Road Battersea Park Road yangoyo pembeni ya Tesco soki outi bisika station ezali a partir ya Victoria pe soko zui train oyo ezowuta na Victoria ozui train ekiti soti na Battersea Park okoki pe kobeta makolo outi na nzela oyo outi na nzela bisika station ezali a partir ya kuna soko kiti na station ezali souhaite okoki kozwa bis 44 to 344 to okoki kobeta makolo po ete oleki omoni Tesco oyo mbala moko ntango ozomona Tesco oyo okiti comme ça okoyeba bisika église ezali nazolakisa bino bisika bus stop na biso ezali bisika bokokita donc ndeko eza place ya kobunga te Victoria Line ozwi yango ti na Victoria a partir ya Victoria oza na choix mibale soit ozwi bis 44 oyo ekoki komema yo ti na Battersea Park Road kote okokita pembeni ya Tesco to Battersea Library deuxième choix na yo ezali okoki kozwa Victoria Line ti na Victoria a partir okoki kokita a partir ya Vauxhall a partir Vauxhall wana okozwa bis 344 oyo ekokitisa yo ti na Battersea Park Road oza lisusu na choix mosusu oyo ezali ke na partir ya Victoria wana kaka okoki kozwa train na biso oyo ezali ya likolo train wana ekomema yo ti na Battersea Park a partir ya Battersea Park wana ozi bis 44 oyo ekomema yo ti na Battersea Park Road pembeni na Tesco
pemena library. Yango toza a par rapport à repesa bino annonce que église ezongi ndeko église ezongi bisika venue na biso ezali tozo banda chaque dimanche à partir à 15h30. 15h30 toza wana. Awa bozo mona bandeko tozali na Batisi library. Batisi library ezali bisika okokita sokozi bis 44 to sokozi 344 à partir à Vauxhall. Tout ce que je bis 44 à partir ya Victoria. Victoria line to Victoria, bus 44, oyekoki kome mayo tina Batisi Park Road. Ezali place ya kobunga tendeko, bandeko awo bozomona tozali na Batisi Park Library. À partir ya Batisi Park Library awo soko kiti, wana outi Victoria, ozi bis 44 na yo kiti na Batisi Park Library. Okomona nzela ezali Batisi Park Road. Batisi Park Road wana soko kiti pemena library wana ozozonga sima bisika Tesco ezali. Bisika Tesco eza wana kaka soki okoti right, okoti na loboko oya mobali, mbala moko okomona bisika église ezali. Eza vraiment place ya kobunga te, ezali place moko claire. Deko awa bozomona bis 44 yangoyo ezokende direction ya Victoria. Donc place ezali vraiment place ya kobunga te. Eza vraiment place ya kobunga te, ezali place moko très claire. Ndeko eza place ya kobunga te. Awa bozomona bisika Tesco ezali. Tesco yangoyo. Tesco yangoyo. Tesco yangoyo bisika okokota. Soko koti na nzela ozomona oyo. Ekomema yo bisika community center ezali. Awa bandeko bozomona bis yangoyo wuti Vauxhall. Soko zui Victoria line to Victoria. Bus 44 to 344 à partir à Vauxhall. Ekokitisa yo bisika Batisi Library ezali. Zambe apambola bino tengeka tolakisa bino nzela eza place ya kobunga te. Awa tozokende na nzela na biso tolakisa bino bisika église ezali. Tesco yangoyo bisika Tesco ezali. Awa bozomona nzela na biso ya munene yangoyo. A partir okita na library oyo ezali ya Batisi okoti siko na ozongi sima okoti na nzela oyo ezali ya Tesco. Nzela oyo ya Tesco oyo tango ozokende tout droit nzela ya Tesco oyo soko leki yango yebake osi okomi. Soko moni kaka Tesco oyo kiti koti na nzela oyo eza pembeni ya Tesco. Yebaka osi okomi bisika église ezali. Awa bozomona place soko moni kaka place oyo eza kwa jardin. Na mabanga oyo ozomona awa ba statue. Yebaka ke aussi okomi. Awa tozali na bisika san na biso ezali. Kombo ya san na biso ezali Toddington and Roller Community Center. Soki bomoni ka place awa bakomi boye. Yebaka ka aussi okomi. Soko moni kaka place oyo bakomi Toddington and Roller Community Center. Yebaka aussi okomi bisika salle na biso ezali. Vraiment eza place ya kobunga te, eza place moko vraiment très claire. Soki botali malamu bokomona bisika na wuti na Tesco oleki jardin oyo ozomona oyo tout droit. Wana mbala moko okomona bisika salle ezali. Eza vraiment place ya kobunga te, eza place moko claire.
ndenge na wuti koloba tolobaka toujours dans le message non Victoria line to Victoria bus 44 T na Battersea Park Road pembeni ya Tesco pembeni ya Battersea Library to Victoria line to Victoria bus 344 T na Battersea Park Road wana okomona Tesco wana pe okomona Bisika Community Center na biso ezali aho bozomona sali yango soko monika a porte oyo yebaka aussi okomi. Église Tabernacle organise des grandes journées spéciales avec les pasteurs Brigitte Teka. Thème Don't Give Up. Shalom, shalom to everyone watching us in this moment. Merci na bino nyonso shalom bandeko nyonso oyo na biso. Tozali na événement oyo ezali des jours na Octobre le 23 et le 24. Donc samedi le 23, le 24 dimanche. Et Gobanda à partir à 18h30, ti na 21h30. Ndeko kozanga te. Ezali 4e partie na biso o ezali ya Don't Give Up. We're speaking about a subject called Don't Give Up. Those who came to the previous one, they are aware of what we spoke about there. So come and do not miss out on this opportunity. Hallelujah. Amen. ndeko toye kobenga yo mokwa le 23 le 24 eza mokola confession eza na mois ya octobre eza kaka 2 jours apamba ndeko na ngai yo moto eza na baproblème yo moto ozoleka na basituation difficile kofanda na ndako te ndeko na ngai mema bana ta mosusu bana bazoyoka o te ta mosusu ozoleka na basituation ozoyoba eloko kosala te me nayebi ke mokwana soko ye le 23 le 24 okozonga lolengo ya kite eza kaka 2 jours apamba ndeko na ngai tala bato ebele bakufi na bamaladi ya corona ndeko na ngai nzambe abikisi yo okofanda na ndako na ndimi te koya mokwana mokolo ndenge okoya okozonga lolengo ya kite okozonga na esiko nayebi ke nzambe na lola akofisite mokolo wana eza kaka 2 jours apamba na invité yo kozanga te boya. So what do we say to them? Boya, boya, and don't miss out. Tozali na milulu na biso ekozala le 23, le 24 et sa délivrance. Na invité oyaka. Nga mama passé pour nous inviter yo. Bana pe passé nini? Invité yo. Kozanga te ezali le 23, le 24. Donc samedi na dimanche. Tozana besoin maladie na yo. Tozana besoin ma problème na yo. Tozana besoin mi problème na yo. Ame bela biso mi kumba wana. C'est ça c'est la yo. Alors bi yaka na mi kumba yo kokoma libre. Nzamba lola sa nini? Apamona bino. Tozanga te. Come and receive your healing, deliverance. For more info, contact us on the number below. God bless you.